Pure Gospel Channel, a Christian channel where you hear sound teaching. Pure Gospel Channel, Pure Gospel Channel, the venue for lovers of sound doctrine. Your Gospel Ministries, where believers are prepared for heaven. Pur Évangile, c'est la chaîne où nous écoutons la bonne nouvelle du royaume des cieux. Na émission na biso, émission Pur Évangile. Nzambe akumisama pona occasion opportunité oyo tozwi ngana lelo tokutana na talatala pe tosolola maloba na Nzambe mateya na Nzambe oyo epesaka bomoi na seko. Émission na biso Pur Évangile to sango malamu ya bopeto. Sango malamu lelo oyo to évangile ya mokolo malelo ekoti poto mingi ekoti mbilinga bongo ezali motu ya penza ete tokabula na oyo etali Pur Évangile. Thème na biso ya lelo ezali moboko ya kondima ya baklisto. Pour la française tolobi ete le fondement de la foi chrétienne. Esengeli de konangai toyeba fondation na biso, toyeba fondement na biso ya kondima oyo tondimeli ezali lolenge nini. Pamba te soki toyebi fondement na biso te tokozala davantage katikati na confusion, tokozala katikati na mbilinga, tokozala na oyo nabengaka na français la foi mal placée, la foi mal posée. Bon, soki kondima na yo evandisami na fondement ya malamu te, ndeko na ngai okosuka na désastre, okosuka na dégâts to na naufrage, otobengaka naufrage spirituel. Okokota mai, okomela mai, okozinda. Pamba te esengeli na yo otia kondima na yo ndenge Nzambe alingi. To bandi na kobondela pona ete Molimo Santu abongisa maloba oyo, abongisa mitema na biso pe asolola na milimo na biso. To bondeli Papa Moyenge beni kolona bikamwa nyonso totiki tango oyo na maboko na yo, na tiki maloba oyo tozokokabola na maboko na yo. Kolo Nzambe na ngai lobela biso, fongola biso misu pona tomona, fongola biso matoi pona toyoka pe bongisa mitema na biso po ete maloba na yo ezwa esika pe ebota mbuma. Na kombo na mwana yo Yesu Masiya nde tobondeli. Amen. Nzambe akumisama, Nzambe apambolama na baye oyo nyonso baza kokabola kondima moko na biso elongo, mbote pe kimia na Nzambe ezala na biso nyonso. Pe topamboli ba élément nyonso, ba machine nyonso, ba appareil nyonso kosalela pona kokabola sango malamu. Pe topamboli studio oyo baye oyo baza kosala mosala oyo na studio, Nzambe apambola bango po ete bazala toujours na makasi ya kosala mosala na bango. Na yo pe oyo opesi tango na yo pona koyoka mateya oyo ozala ya kopambolama na kombo na masi ya Yesu. Tokozwa eteni na biso ya mokolo malelo na mokanda na Hébreu 6 kobanda na 1 na 3. Hébreu 6 1 na 3 totangi boye na lo français. C'est pourquoi, laissant les éléments de base de la parole du Christ, tendons à ce qui est parfait sans poser de nouveau le fondement du renoncement aux œuvres mortes, de la foi en Dieu, de la doctrine des baptêmes, de l'imposition des mains, de la résurrection des morts et du jugement éternel. C'est ce que nous ferons si Dieu le permet. Nzambe akumisama. Na lingala tulobi boye toko limbola na lingala Hébreu 6 1 à 3. Yango wana totika biloko ya se oyo etali maloba na Klisto pe topusana na oyo ezali bopeto mingi koleka, kasi
tia te moboko ya sika oyo ezali kotika misala na kufa, kondimela nzambe, mateya ya libatisi, kotia maboko, lisekwa ya bawa, pe esambiselo ya suka. Yango nde tokosala soko nzambe apesi biso nzela. Kolo akomisama, nzambe apambolama pona eteni oyo totangi. Esengeli ndeko na ngai toyeba fondation ya kondima na biso. Kondima na biso evandi likolo na nini? Otongi ndako na yo likolo na nini? Otongi ndako na yo likolo na mabanga, to otongi ndako na yo likolo na zelo, to otongi kondima na yo likolo na matiti. Batu mingi batongi kondima na bango likolo na maloba ya mutu moko songolo. Batu mingi bandimela nzambe pona oyo pasteur moko songolo ayebisi ye, to oyo profeta moko ayebisi ye. Ezali malamu, nzambe akoki kosalela mutu pona apesa yo lipamboli moko songolo. Ndakisa ozangaki mwana, nzambe akoki kosala ete na nzela na mosali na ye to na nzela na mutu moko songolo, nzambe apambola yo pe afongola nzela oyo ezalaki ya kokangama. Kasi elobi te ete ndeko wana nde mutu abikisi yo, pe elobi te ete olanda sikoyo ndeko wana to opesa kondima na yo epa na ndeko wana. Wana ezali bongo libunga munene oyo ezali katikati na bato na mokolo malelo, oyo tobengi fanatisme ki jalelo. Bandimi mingi bazali ba fanatike ya bato au lieu ete bazala balandi na Yesu Masiya. Yesu Masiya azana posa te mutu azala fanatique. Fanatique ezali différent na disciple. Na lingala mutu oyo azali bilanda-landa ezali ya bokeseni na mutu oyo azali moyekoli. Yesu Masiya azana posa na ba bilanda-landa te. Yesu Masiya azana posa na bayekoli. Moyekoli azali mutu oyo ayebi mateya oyo baza kopesa ye, pe azali kolanda yango, pe andimi atosa yango. Yende moyekoli, yende azali mwana na nzambe. Kasi batu oyo bazali bilanda-landa otobengaka la foule, to bato ya loyenge, bato ya tia mouvement, bato ya ba atalaku, bango nde batondi katikati na eglise, bazali kolanda Yesu Masiya oyo bayebi te. Batongi kondima na bango likolo na maloba ya bato. Eza na batu ebele bayebi maloba na nzambe te, kasi bayebi nde maloba oyo bayoka na nzembo moko songolo ya moyembi moko songolo. Au lieu ete kondima na bango ezala fondé evanda likolo na maloba na Yesu Masiya, likolo na ba verset biblique, kondima na bango evanda likolo na mateya ya mutu moko songolo. Donc pona ye ayebi kaka mateya oyo mutu moko songolo, to mosakoli moko songolo, to toma moko songolo ateya, yango nde efanda na mutu na ye. Ils n'ont pas ba verset biblique. Ezali mutu ya mingi ete yo ozala na ba verset biblique kondima na yo evanda likolo na maloba na kolo na biso Yesu Masiya. Na mukanda na Romain ba Roma, mukanda na Romain 10-17 ezako bate. Ainsi donc, la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole du Christ. Kondima eyaka na oyo mutu azali koyoka. Pe oyo mutu akoyoka ezali maloba na Kristo. Ezali te maloba ya moyembi moko songolo. Ezali te maloba ya motei moko songolo. Esengende ezala maloba oyo Yesu Masiya aloba, yango nde ezali likonzi ya kondima na yo. Soki kondima na yo efanda likolo na maloba na motei na yo, to motambusi na yo, to profeta na yo, ndeko na ngai ezali fondement ya mabele, ezali fondement ya zelo. Ekoki kosimba yo, ekoki kosunga yo pona tango moke, kasi kala mingi te ndako na yo ekokoya. Tika ete otunga ndako na yo likolo na maloba na Yesu Masiya. Na mokanda na Corinthiens 1 Corinthiens 3, 9 tina 11 totangi boye. Car nous sommes ouvriers avec Dieu, et vous êtes le champ de Dieu, l'édifice de Dieu, donc la maison de Dieu. Selon la grâce qui m'a été donnée, j'ai posé le fondement comme un sage architecte et un autre bâti dessus. Mais
que chacun prenne garde à la manière dont il bâtit dessus, car personne ne peut poser un autre fondement que celui qui a été posé, savoir Yeshua Mashiach. Dans l'Ingala Tobiboy, 1 Corinthiens 3, 9 à 11, Pambate, Tozali, Basali, elongo na Nzambe. Bino nde bozali bilanga na nkolo, bozali ndako na Nzambe, bozali église na Nzambe. Na ngolu na Nzambe oyo epesamela ngai, ngai natiaki moboko, lokola motongi ndako ya mayele, pe moto mosusu akoya mpona atonga likolo. Bongo moto na moto akeba na lolenge ye azali kotonga likolo na yango. Pamba te moto moko te akoki lisusu kotia moboko mosusu obele oyo etiamaki, yango nde ezali Yesu Kristo. Ndeko na ngai tokeba na lolenge oyo tozali kotonga ndako na Nzambe. Tokeba na lolenge oyo tozali kotangisa maloba na Nzambe. Tokeba na lolenge oyo tozali kovandisa kondima na biso. Kondima na biso esengeli evanda, non pas na makanisi ya bato, non pas na ba interprétation ya bato, non pas na ba doctrine ya bato, non pas na ba théologie ya bato, non pas na ba révélation ya bato, non pas na ba masakoli ya bato. Kasi esengeli kondima na yo efanda likolo na moboko oyo Yesu Masiya atiaki, pe oyo bantoma ya liboso bavandisaki masolo, bavandisi église, pe biso oyo toyesima tozali obele kobakisa likolo na oyo Yesu Masiya atiaki, pe likolo na bantoma ya liboso batiaki oyo toyebi bazali na kati na mokano na Nzambe. Moto moko te akoki koya kotia moboko ya sika na oyo etiamaki banda na basali na Nzambe tango église ebandaki. Ezali motu ya mingi, pamba te basakoli ndenge na ndenge balekana na mokili, basakoli ya ndenge na ndenge baya na ba vision, ba prophétie, baya na ba miracle ebele. Ezana moko kutu azali koteya, Yesu azali koteya, moto ezali koluka kokuta na likolo te na moto na ye. Ndeko wana azali kosala bilembo moko ya kokamwa, azalaki kotelemisa bakufi, bawe akotelemisa ye pe mowe azongi na bomoi pe atamboli. Kasi miracle te mutu ekoprove ete mutu azali nde koteya mateya na solo. Oyo ekolakisa ete mutu azali koteya mateya na solo ezali soki azali kolanda mateya na Yesu Masiya, soki azali te kolongola mateya na Yesu Masiya. Kasi azali obele ko insister to ko renforcer to ko limbola oyo Yesu Masiya alobaki. Ezali motu ya mingi, Nzambe asunga biso. Yango pola lobete bino botongami likolo na moboko ya bantoma pe ya basakoli ya tango na Yesu Masiya, pa ya mokolo malelo ya tango na Yesu Masiya. Yesu Masiya ye moko azali libanga na motu ya libanga ya yambo. Likolo na ye ndako mobimba etongami pe esimbami makasi pona etonga tempelo esantu kati na nkolo. Nzambe akumisama. Posa na Nzambe ezali te biso nyonso tozala na kondima obele moko, kondima oyo ba Pierre, ba Jean, ba Paul, ba Timothée oyo bazalaki nango, yango nde esengeli yo na ngai tosimba, yo na ngai pe totangisa, topesa na bato oyo bakoya nsima. Bongo lingomba na Yesu Masiya ekoumela pe ekotelema pe ekokende mosika. Nzambe akumisama. Na mukanga na Matthieu 28, 18 na 20, kuna totangi maloba na kolo na biso Yesu Masiya ye moko azali libanga na yambo, la pierre angulaire. Ye oyo abimisi kombo ya eklesia na monoko na ye, na lolenge oyo tata atindaki ye, pe apesi lolenge nini ndako wana esengeli kotongama. Lingomba na Yesu Masiya to ndako na Nzambe ezali oyo tata atindaki na mokili. Cela veut dire Yesu Masiya mwana na ye, yende aye pona kotalisa biso ndenge Nzambe alingi lingomba na ye etongama. Pe Yesu Masiya apesi biso maloba oyo esengeli tolanda pona tozala bato ya lingomba na ye.
soki tolandi yango te tozali bato ya ndako na ye te, tozali bato ya libanda, ezali motuya mingi. Yesu alobi ete Matthieu 28 18 tina 20, Jésus s'étant approché leur parla ainsi: tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Allez, faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit, et voici, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Na lingala tolobi boye, Yesu apusani pe ayebisi bango boye, nguya nyonso epesami ngai ya likolo pe awa na se. Bokende bosala bayekoli na bikolo nyonso, bobatisa bango na kombo ya Tata pe Mwana pe Molimo Mosantu, botangisa bango oyo nyonso nayebisi bino, pe naza na bino elongo te na suka ya mokili. Nzambe akumisama. Awa ezali tangu Yesu Masiya utaki na kosekwa, pe abimeli bayekoli, apesi bongo testament, apesi maloba ya motuya, apesi commandement ya motuya, apesi commission ya motuya otolbaka la grande commission. Tina na biso ba Kristo, to feuille de route ya biso ba Kristo, to devoir na biso ba Kristo. Bongo commandement Yesu Masiya apesi, yango nde bayekoli balandaki, yango batoma basalaki, yango pe basali na Nzambe bazali kosala te na mokolo malelo. Yesu alobi ete nguya nyonso epesa bino ngai na likolo pe awa na mokili. Bokende na bikolo nyonso bosala bayekoli na ngai, bobatisa bango na kombo moko. Kombo yango ezali nini? Kombo ya Tata pe Mwana pe Molimo Mosantu. Kombo yango ezali nini? Kombo na Yesu Masiya. Ezobeli kombo moko. Pamba te eza na kombo mosusu te oyo epesami na mokili po ete bato babikisama. Ezobeli na kombo moko, kombo na Yesu Masiya. Pe botangisa bango batosa oyo nyonso nga na komande bino. Oyo nyonso nga na komande bino. Totangisa bato oyo Yesu Masiya akomande biso. Pe ezolobi te naza na bino mikolo nyonso te na suka ya molongo. Nalingi penza kobeta sete na eloko oyo ete totangisa bato batosa oyo nyonso Yesu Masiya alobaki. Banda Yesu Masiya atika biso pe akenda likolo, tozali kokoba na koteya oyo Yesu Masiya atikeli biso, pe toko changer loko moko te na oyo Yesu Masiya atikeli biso. Yango ezali moboko ya bandimi, moboko ya balandi na Kristo Yesu. Na kati na mokanda na Mark, kuna tokomona susu lolenge Mark a présenté commandement oyo Yesu Masiya atikeli biso. Marc 16, banana 15 à 18. Puis il leur dit: allez par tout le monde, prêchez la bonne nouvelle à toute la création. Celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé, mais celui qui ne croira pas sera condamné. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. En mon nom, ils chasseront les démons, ils parleront de nouvelles langues, ils saisiront des serpents, s'ils boivent quelques breuvages mortels, ils ne leur feront point du mal, ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. Zambi azolokumu na lingala tolobi we. Bongo Yesu alobeli bango bokende na mokili mobimba, boteya sango malamu na bato nyonso. Oyo akondima pe akobatisama ye akobikisama. Oyo akondima te ye akokoyisama. Tala bilembo oyo ekolanda baye oyo nyonso bakondima. Na kombo na ngai bakobenga na milimo mabe, bakoloba minoko na sika, bakokanga banyoka, bakomela atako bimela ya mabe kasi ekosala bango mabe te. Bakotia maboko na babeli pe babeli bakobikisama.
oyo ezali moboko ya kondima na biso baklisto. Na kati na mokanda na Hébreu, Paul andimboli yango alobi ete kondima na biso baklisto evandi likolo na bapoint motoba. Donc 6 points oyo ezali fondation na biso. Ya liboso ezali nini? Kotika misala na kufa, kotika misala na mabe, misala na masumu. Ya mibale ezali kozwa libatisi. Ya misato ezali nini? Ya liboso ezali kotika misala na kufa. Ya mibale ezali kondimela nzambe. Ya misato ezali libatisi. Yango ezali ba point ya liboso ya fondement chrétienne oyo totangi awa. Pe tomoni ete na kati na bomoi na biso baklisto kotia maboko ezali pe moko na misala oyo Nkolo Yesu Masiya atikeli biso. Yesu alobi ete tokotia maboko na babeli pe babeli bakobikisama. Tala fondement na biso baklisto. Yesu Masiya pe atalisi biso ete makamwi sito bikamwa ekolanda biso tangu toza koteya sango malamu pe tokobenga na milimo mabe. Atako lelo oyo eza na bato mingi bazali kokosa, eza na bato ebele oyo bazali kosalela banguya mosusu mpona kobenga na milimo mabe. Atako eza na bato mosusu oyo bazali koloba minoko na sika, kasi ezali penza minoko ya sika te ya molimo mosantu. Yango te mutu ekosala ete toboya parler en langue. Yango te ekosala ete toboya miracle. Miracle ya solo ezali, miracle ya lokuta pe ezali. Parler en langue ya solo ezali, parler en langue ya lokuta ezali. Bongo esengeli biso toteya sango malamu et non pas to changer évangile. Nzambe asunga biso na bondelaka ete Nzambe apesa bandimi bososoli na français to bengi yango discernement pona koyeba kososola ete vision oyo ezali ya solo to ezali ya lokuta. Parler en langue oyo ezali ya Nzambe to ezali ya Nzambe te. Guérison oyo ezali ya Nzambe to ezali ya Nzambe te. Makamu sito bilembo miracle oyo ezali ya Nzambe to ezali ya Nzambe te. Koloba te ete lokola ba miracle lokuta ekomi ebele na kondimela susu miracle te ezali lolenge wana te. Tokokoba na koteya mateya na Yesu Masiya ndenge Yesu Masiya atikela biso pe tokotangisa batu tondimela sango malamu pe tokoteya mateya nyonso oyo eza na kati na évangile tokolongola te, tokochange pe te, tokosepelisa pe batu te. Nzambe akomisama katikati na lingomba na ye, katikati na bandimi. Toza koloba na tina na fondement moboko ya kondima na biso baklisto. Toke na kanda na acte 2 38 à 40. Acte 2 38 40, totangi boy. Pierre leur dit: répentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom du Seigneur Jésus-Christ pour le pardon de vos péchés et vous recevrez les dons du Saint-Esprit, car la promesse est pour vous et pour vos enfants et pour tous ceux qui sont au loin en aussi grand nombre que le Seigneur notre Dieu les appellera. Nalinga atobi boy. Petelo azui maloba alobi. Bo bongo la mitema. Moko na bino abatisama na kombo na Yesu Kristo. Pona bolimbisi ya masumu, bongo boko yamba likaboya molimo mosantu. Pambate elaka epesami libino pe bana na bino pe baye oyo nyonso baza musika ebele na batu oyo Nzambe akobenga. Nzambe akomisama. Awa tomoni ba point misatu. Ya liboso ezali nini? Bo bongo na motema. Bo tika mabe, renoncement aux œuvres mortes. Yango nde point liboso ya fondement chrétien, kotika mabe, kotika masumu. Bo bongo la mitema. Likambo liboso yango wana. Ya mibale ezali ete moko na bino abatisama na kombo na Yesu Kristo. Na Matthieu tomonaki ete Yesu abite bo batisa bato na kombo ya Tata pe Mwana pe Molimo Mosantu. Ya mlobaki ete kombo wana ezali kombo na Yesu Masiya. Kombo oyo esangisa Tata pe Mwana pe Molimo Mosantu ezali
kombo na Yesu Masiya. Yango wana bantoma pe bandimi baklisto babatisaka bato toujours na kombo na Yesu Masiya mpona bolimbisi ya masumu pe bongo bokoyamba likabo ya molimo mosantu. Molimo mosantu epesamelaka baye oyo babongoli motema pe bazwi libatisi na kati na Yesu Masiya. Libatisi oyo bantoma bazali kopesa ezali libatisi ya kozindisa bato mobimba, nzoto mobimba katikati na mai. Yango ni libatisi oyo eza na Biblia. Eza na bato mosusu oyo bazali koloba ete libatisi ya mai eza susu important te, oyo ezali important ezali kondimela Yesu Masiya pe koyamba molimo mosantu. Bandeko wana bazali na bonne volonté, bandeko wana bazali peut-être honnête, bazali peut-être sincère, bazali peut-être na bon sentiment, tout ba bonne prédisposition, bazali na makanisi ya mabete. Kasi Biblia etalisi biso ete esengeli moto akota na mai. Pamba te Petelo akotisaki bato na mai. Pamba te Jean azindisaki bato na mai. Pamba te Paulo akotisaki bato na mai. Bongo moto moko te akoki kolongola pratiki ya kokotisa mondimi na mai. Yesu ye moko akotaki na mai. Pona nini? Ezali mitindo oyo tata apesaki ye pe ba Pierre, Jean, Jacques, Paul, Timothée bango nyonso basalaki yango. Nazali particulièrement ko senga na ndeko na biso JF Efonge soki akoyoka message oyo a revoir kondima na ye. Nazalaki koluka kobenga ye to kotinda ba message kasi azali ko répondre te. Bon, le message oyo est ko parler sur les fondements de la vie chrétienne. Ezali motuya mingi ete na préciser likambo oyo. Bongo ndeko JF na bandi soki okoyoka message oyo na kostenga na yo o relire ba verset oyo to pesi na kati na enseignement oyo ete to sa mitindo na Yesu Masiya, to sa ba prescription na Yesu Masiya et non pas ba raisonnement to ba spéculation na biso. Ba doctrine ebele etambola na mokili oyo to kolanda te ba doctrine ya batu, to kolanda te ba interprétation na batu, kasi to kote ya parole de Dieu, to kote ya évangile de Yesu Masiya, to kote ya mibe kona Yesu Masiya. Ezobete bo kende na mokili, bo sala ba disciple, bo batisa bango na kombo ya tata mwana pe molimo mosantu, pe bo tangisa bango batosa oyo nyonso nga na tangisi bino. Yesu Masiya atangisa biti baye kolina ye kokotisa bato na mai. Yesu ye moko akotaki na mai. Jean alobaki ete yo nde mutu esengeli okotaka na mai pamba te yo oleki ngai na nguya. Yesu alobi te tika ete bosembo ekokisama. Donc moto oyo aza kokota na mai azali kokokisa bosembo na Nzambe, aza kokokisa volonté ya Nzambe. Koloba te ete mai eza nécessaire te. Selon biso ekoki kozala inutile, mais selon Nzambe ezali très important. Ndenge pe Nzambe abikisaki mokili na nzela na ekolusu. Pona biso tokomona comme si ekolusu eza na sens te. Pona nini Nzambe abikisa biso na nzela na liwa ya mwana na ekolusu. Pona biso eza na sens te, mais pona Nzambe eza na sens. Eloko oyo Nzambe asali to oyo Nzambe a commandé pona biso ekoki kozala na sens te, kasi selon Nzambe eza na sens. Alors esengeli to sa oyo Nzambe asali. Soki Nzambe asalaki ete mwasi abota na pasi ya 9 mois, pona biso ezali méchant, oui, eloba nango bapaya babiki Nzambe azali méchant. Pourquoi Nzambe akonyokola mwasi a supporté zemi pendant 9 mois? Oui, wana ezali selon biso, mais pona Nzambe ezali ndenge wana. Donc esengeli to sa Nzambe plutôt que to démontrer comme si tous allaient plus important que Dieu, to changer oyo Nzambe asali, surtout na oyo to bengi évangile. Esengeli to prêcher évangile ndenge Yesu Masiya a prêchaki, ndenge ba Paul, ba Pierre, ba Jean bateyaki. Donc tokeba na oyo to bengi excès de zèle,
pour le Koloba était, ils ont un zèle, mais un zèle sans connaissance ou bien sans précision. Et ce qui nous surtout enseigner la saine doctrine et la pure doctrine, le pur évangile. Et par plusieurs autres paroles, il les conjurait et les exhortait, disant, sauvez-vous de cette génération perverse. Génération nabiso, tout peuple natango oyo, tout église natango oyo, et kwei na égarement makasi, et kwei na perversion makasi. Les sumu et côte na église, ba fausse doctrine et côte na église, ba fausse prophétie et côte ebele, ba vision pe lokuta et côte ebele, ba apôtre pe lokuta ba côte ebele. Yango nazo osambela ete Nzambe afungula yo miso omona, Nzambe afungula yo entendement spirituel, bosso soli ya molimo au comprendre. Et surtout, Nzambe pesa yo compréhension ya makomi, otanga makomi masantu pe o comprendre yango ndenge ezali, pa ndenge ekolo moko songolo to église na yo eza kotangisa bino, to ndenge bato baza kointerpréter mikolo oyo bato bazali nde kosepela na ba témoignage. Ceux qui montrent azalaki ndakisa magicien, to azalaki soki pe sataniste, to azalaki mwasi ya Lucifer, to azalaki mobali ya Lucifer, to azalaki mwasi ya mami wata, to mobali ya mami wata, yango nde bato balingi koyoka. Pe ba enseignement ebele, ba révélation ebele, mokili ezalaki boye, ba ange bazalaka boye, to Nzambe asalaka boye, ainsi de suite, yango nde bato balingi koyoka. Ndeko na ngai, Yesu Masiya atindi biso te, to te ya ba expérience ya bato. Yesu Masiya atindi biso to te ya bonne nouvelle, sango malamu oyo epesaka bomoi na seko. To te ya oyo Pierre ateyaki, to te ya oyo Jean ateyaki, to te ya oyo Timothée ateyaki, pe tokomona résultat. Résultat nini? Bato bakobikisama, bato bakobongola motema, pe bakomona nkembo na Nzambe. Nzambe asunga biso. Matthieu 3:11. Matthieu 3:11, totangi boye. Jean-Baptiste alobi, moi je vous baptise d'eau pour vous amener à la repentance, mais celui qui vient après moi est plus puissant que moi, et je ne suis pas digne de porter ses souliers. Lui vous baptisera du Saint-Esprit et du feu. Ngai naza kobatisa na mai po na kukumba bino na bobongoli motema. Kasi moko o akoya sima na ngai ye azali na nguya koleka ngai, nazali kutu te na makoki ya kokangola sapato na ye. Ye akobatisa na molimo mosantu pe na moto. Awa tomoni ete libatisi ezali na lolenge mibale. Évidemment, libatisi ezali na lolenge tokoloba misatu, kasi a tokoloba juste mibale. Libatisi ya mai pe libatisi ya molimo. Lolenge pe Pierre alobaki na acte 2 38 à 40 ete bobongo la mitema pe moko na bino abatisama na kombo na Masiya pona bolimbisi ya masumu wana libatisi ya mai pe bokoyamba likabo ya molimo mosantu wana libatisi ya molimo mosantu. Libatisi ya molimo mosantu ezali libatisi ya nguya to libatisi ya moto ya molimo mosantu. Na préciser eloko moko, moto oyo andimeli Yesu Masiya ye ayambi molimo mosantu. Moto oyo abatisami na kombo na Yesu Masiya ye ayambi Nzambe Tata pe ayambi Yesu Kristo kati na ye pe molimo mosantu akoti kati na ye. Kasi oyo tobengi libatisi ya molimo mosantu pe libatisi ya moto ezali tango Nzambe atondisaka mondimi na nguya na likolo. Bongo na bandi tososoli eloko oyo. Donc esengeli biso toyeba ete eza na libatisi ya mai pe eza na libatisi ya molimo mosantu. Mwana na Nzambe akozwa libatisi ya mai pona bolimbisi ya masumu pe pona kolakisa ete nakomi moto na sika, nakufi na bomoi na kala, na botami na bomoi na sika, na bandi vi ya sika, nza kotambola na lolenge ya sika. Yango nde signification ya baptême. Donc bomoi na kala eleki etioli na mai pe bomoi na sika ebandi. Yango wana mwana na Nzambe azoka libatisi na mai oyo ezali kotiola. Toutefois soki mai ezali te, Nzambe akomisama. Thank you. Soki mai ezali te,
mwana na nzambe akoki toujours kozala baptisé kasi soki mai ezali esengeli na yo ozwa libatisi ndenge Yesu Masiya azwaki libatisi. Bongo tokenda mokanda na Yohane Jean 14, 15 à 17 kuna tolobi boye: si vous m'aimez, gardez mes commandements, et moi je prierai le Père, il vous donnera un autre consolateur afin qu'il demeure éternellement avec vous, l'esprit de vérité que le monde ne peut recevoir parce qu'il ne le voit point et ne le connaît point. Mais vous, vous le connaissez car il demeure avec vous et il sera en vous. Yalingala. Soki bino bolingi ngai boko batela mibeko na ngai. Nakobondela tata pe tata kopesa bino mosongi mosusu oyo akozala na bino libela. Molimo na bosolo oyo mokili ekoki koyamba te, pamba te mokili eyebi ete pe mokili ezali komona ete, kasi bino boyebi ye, pamba te azali na bino elongo pe akovanda kati na bino. Yango nabengi libatisi ya molimo mosantu. Moto oyo aza na molimo mosantu ye aza na bosolo na nzambe, aza na molimo na verite. Eza na bato mingi oyo balobi ete bazali baptisé du feu ou bazali baptisé du Saint-Esprit, kasi kati na bango baza na molimo na égarement, baza na molimo na erreur, baza koteya maloba oyo ezali penza te maloba na Yesu Masiya, to bazali ko interpréter maloba nzambe ndenge esengeli te, baza na esprit d'erreur. Pamba te molimo mosantu azali molimo na vérité, pe moto oyo azali baptisé esprit, moto oyo abatisami na libatisi ya molimo azali na molimo na vérité to molimo na bososoli, ako interpréter maloba nzambe kati na vérité et non pas na kati na erreur. Nzambe asunga biso to sosola penza lolenge nini tozali, lolenge nini tokotambola pe kondima oyo tondimi eza lolenge nini. Tokosuka na Romains 10, 17 kuna mokanda nzambe lobi ete: ainsi la foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole du Christ. Bongo kondima eyaka na oyo moto akoyoka, pe oyo moto akoyoka eukuta na maloba na Kristo Yesu. Maloba na Yesu Masiya to mateya na Yesu Masiya yango nde ezali moboko ya kondima na biso. Tika ete nzambe asunga biso pe tokokoba eteni mosusu ya mateya oyo na samedi prochain na poso de likoya nango na nzambe tokososola davantage ni nango ezali fondement ya kondima. Tobondeli na kombo na Yesu Masiya. Papa moyenge beni na pamboli yo pona mokolo malelo pe na tikili ngomba na maboko na yo, tika ete Saint-Esprit okamba biso pe opambola basali na yo na kombo na Yesu Masiya. Tobondeli. Amen. Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse. Pure Gospel Channel, a Christian channel where you hear sound teaching. Pure Gospel Channel, Pure Gospel Channel, the venue for lovers of sound doctrine. Your Gospel Ministries, where believers are prepared for heaven. Pur Évangile, c'est la chaîne où nous écoutons la bonne nouvelle du royaume des cieux.